Ça bien placé par Simanayo Kitoko. Oui. Monde mobimba bazotala bino. Ba mama bazala banani bazala. Ezala teke ya batu ya ba voyute. Po ezali écran o ezomona na monde mobimba. Ah, tout la kimia. Balobi papa balok ça la kaka pembeni na. Yo. Ezanga ide tapo. Moto sans format. Balobi il est le pogar. Et puis à le bakate. Yesuka yoki sentiment chaka kaka. Système Lumumba. Ida basi viva. Système Lumumba. C'est-à-dire, ce qu'on m'a dit, c'est-à-dire sentiment lequel il y a. Tu n'as pas de vivre. À chaque fois que le mec, ce qu'on m'a dit, sentiment, mon avis. Il y a pas de sentiment lequel. Il y a. Ça m'a pas moulé ma casse. Pour qu'on ne pas solo. Alors bien, ça un sentiment moko ya ye moko. Ce que lequel il y a comme on a bêti kaka. C'est Muki. Ya Mukishi. Ok. Bureau d'âge. Ba bloqué qui bango. Mais ba 5 ans qui ont secouru à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ko ntombolo ba débloquer makambo. Ba pesi bango de jambongo. Ba zo sala musala bango kitoko. Awa nazo kota siko na makambo oyo to sengi siko lelo. Union sacrée. C'est le fruit de 13 parlementaires. Vrai ou faux? Vrai. Yaya, toya otoye cour. Oza na kati ya IDPS, mais oyebi ba 13 parlementaires te. Soko ozolebela makambo ya IDPS, oza président parlement debout. Oza coordonnateur, yeba nano ba 13 parlementaires. Pour ngai na kotangela wata 10. Les 13 parlementaires tozalaki na ngalula pandanjila. Tozalaki na Kyungwa kumwanza. Tozalaki na Portrait Lumu. Tozalaki na Lusanga Ngele. Tozalaki na Paul Kapika Shabani. Tozalaki na Kanana. Tozalaki na Ngala Pandanjila. Tozalaki na Boakem. Tozalaki na Lia Osongomba. Tala na tangi bele. Oye tikali yo kendo sala reche. Ida pesi viva. Avant qu'on le mele ide pesi sipo yeba idéologie ide. Tozalaki na Kramukishi. Kramukishi. Oyo sankaparaki na makambo nyonso. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Oyo kolo idéologie. Oh, allez, c'est qui Mobutu. Mobutu, allez, Nakawele. Comprenez mon émo. Allongoli, les lettres, allez. Comprenez mon émo. Oh, combien qui Mobutu, lettre de 52 pas. Mobutu, tangi, lembi. Akati na katikati ya bandiko le. Yo, nani hawa papa na yeba siba combien les lettres de 52 pages. Sans format. Il d'après viva. Viva. Nayango tozolobi boy. Union sacrée, c'est le fruit de 13 parlementaires. L'esprit de l'UDPS. Vrai ou faux? Vrai. L'inspiration de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Muko Ntombolo Moamai. Wakaninda. Le grand Mugish. Elon Jafet. Le vieux Fumunt. Moupepe Asika. Ancien boxeur. Ancien boxeur. Mukolo Bibo. Bibo tout. Tola Mukina Tongo wa cour constitutionnelle Bibo. Bibo tout. Tola Mabunda Bibo. Bibo tout. Tola Mukaboe. Rosar Malonga Bibo. Bibo tout. FCC Bibo. Bibo tout. Tamama Bibo. Bibo tout. Nani. Ministre de la Justice Bibo. Bibo tout. Rubero Bibo. Bibo tout. Nami Mulaya Bibo. Bibo tout. Ngoi Mulunda Bibo. Bibo tout. Oye. Oye ya lobby. Bibo. Ngoi Mulunda Mutu. Ancien box betele maboko. Bana kote Panzi bangonyo. Aujourd'hui, l'Union sacrée nouvelle vision d'un Cassandre, d'un visionnaire qui a grandi à côté de son père, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, le grand Mukishi, que son âme repose en paix. L'enfant d'un grand politicien au monde, vrai ou faux, vrai, qui a inspiré de consulter. Comment consulter? Aller chez malade,
c'est le docteur qui consulte. Vrai ou faux? Oui. Tout le monde était venu chez parti docteur pour lui consulter. Terme médical. Aller vers le médecin. Tous à laquelle elle est. Que veut dire à laquelle elle est? L'un après l'autre. Tout le monde à laquelle? À laquelle elle est. L'un après l'autre. Nango Balobi. Tout le monde alors il y a pour consultation par le docteur Mukontombolo Mohamed. C'est différent des concertations. Concertation, to sangana, to solola. Mais oyo, ils ont consulté, c'est différent. Consulter. Nango tolobi boye, tozo kende. Les autres croyaient que la consultation, c'est le partage de gâteaux. Jean-Pierre Bemba, Gombo, na Moïse Katumbi, Babo Salaki français, Nazo Bango français dans différents. Bango Bakanisaki, consultation, na concertation. Et ça différent. Bilo Boyaki consultation. Boyaki concertation. Nango Tolobi Boye, na bandi Sikoi. Je vais appeler qui est Moïse Katumbi Tchakwe. Moutouyo Zobo Vanda Kimia. Moïse, vendeur d'Iraniou. Moïse, vendeur d'Abito. Mouteki Bito. Mouteki Makaya. Mouteki Ndou. Mouteki Maka. Yozoteka na Makala. C'est quoi le petit peuple va voter Kani? Ozoteka Bitoyo. Ozoteka Ndakala. Ozoteka Ndunda. Est-ce que yo oza politicien? Nazo tuna yo Moïse, oza politicien? Chers amis, Boyoka Sikoyo. Moïse, avant kutana na Félix deuxième fois, akikutana kinano na Kagame, balakisa kendaki Rwanda, akutana Kagame. Et puis akena Zamba, akutana na Kabila. Nani eloko la kisi, eza ba caméra te, eza drone de surveillance. Ya mona ite ba yebi ba moni ete. Bakutana Kabila, bakutana Kagame. Azoye pa mukwantombolo, alobi na ye na deuxième cahier de charge. Salama wa wapi salela. Kamo kalobi siko cahier de charge ali boso na sala ngoni. Alobi wana longola. Na ye na deuxième cahier de charge. Batuniye deuxième cahier de charge. Elobi ni boyo kama kambo alobi. Bobo zo biso mabe. Moïse Katumbi alobi. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nazoluka primature. Avec quel baccalauréat? Avec quel grade d'études? Nazo senga primature. C'est Bilo Bondimi bato pese primature. Yoka. Mende kuto rebele lobby. Voilà même de la top Congo. À l'Oba qui lobby avec un invité spécial. Avec Jean-Marie Kassana Télé 50. A sengi primature ya liboso. Mibale azo senga Assemblée nationale. Il y a mon yango mazé. Mazé la biso mondo si. Mondo si. Asengi biloko mibale. Mais biloko wana eza pumo ya mboka. Fefo. Sikoyo Bemba Jean-Pierre. Naibike bato bazali awo. Tozo ebise bino ne clair boyoka. Ya sengi nini? Vanda nya oyoka. Bemba lobi Azo Senga, Banque Centrale. Oui. Wali Saramidi Bemba Moïse Bemba Moïse
nayebi ke bato bemba bazali kosili etali bango demande na bemba asengi bapese banque centrale epuis bemba muyibi yo bemba mpona bo yoka akori ya mbudi nani ayiba mbongo nyonso akori ya mbudi siba zaire nani abebisa siba zaire nani abotola bamapangu na ye bango baza na justice na baleki na ye mutu oyo abotola bapangu nyonso ateka nani wana nani abomisa ekota nzambe nani abunda na kati ya kapitaine ya balance rocket sikoyo bemba nani atuta bato na maboka ye nazoyoka te nani atuta bato na maboka ye Seigneur de Papi qui met Naloba Nasakola Papi qui met Bauti Gebena Bauti Bikoro Bauti Mbandaka Baye Bisinga Président Jules Tofunda Bemba tout équipe na mabo na 2002 na 2001 banani bakataki courant bana bakufaki na bakuze kuvezi Mbemba kaka et puis babundi 4 jours en plein capital na lance roquette na capital bosana ote parce que bosani yango te nango lobi tolobi boye kanga bien Bemba criminel de naissance criminel de naissance l'homme qui a pilé le premier habitant du Congo, à Isiro, à Mbandaka, à Bikoro, 2001-2002. Pas de courte mémoire. Vous avez la courte mémoire, hein? La guerre de 4 jours à Kinshasa. Rien que Mbemba. Et puis Misaki Liwaya, il go dans ça. Baboma qui va la classe, il est belé la classe, vrai ou faux? Yango Tozo Senga, tonton Mamping. Azanaka tonton Mamping azanaka grand frère na biso Mamping azanaka asengi 400 personnes 430 personnes bakende Mamping Jean-Pierre Bemba komo na eza na Mamping Moïse Katumbi komo na eza na Mamping muteki bitoyo muteki iranium lelo États-Unis na Chine bazolinga babunda pona iranium ashinkorobo vrai ou faux lelo Irak guerre pona iranium ya shinkolobo vrai ou faux lelo Nigeria bato bazo se bombarder bajadis à cause ya iranium ya shinkolobo qui était le vendeur d'iranium lelo na kotika bango te qui était le vendeur d'iranium les élèves dans les écoles de Gombe bakufaki nango tolobi boye garçon moko babengi Pascal Nyembo vice-ministre ya justice abibisi ye na prison na ordre ya nani Pascal Nyembo aza moyibi nazoyebisa bino qui est Pascal Nyembo vendeur de diamants au centre ya expertise de matières précieuses libéré pourquoi vice-ministre faut se justifier et puis vice-ministre wana balobaki kaza ya ISDPS nzoka aza ya biso te aza ya kamere alors tokotuna mutu nini amoni ayeki poste wana apesi kamere mpo mukontombola yebi ke vice-ministre aza ya ide eza poste ya ide ekomi ya kamere ndenge nini bakoeclaircir biso etalinga te. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Oh Seigneur, parce que tous au moins la révélation yakito. Nango tolobi boye. Mabunda. Mabunda aza mwana moko ya muke azalaki na 3 ans na Rwanda erna guerre ya Byarimana bakendaki Mobutu atindaki General Mayele akende kozwa kore ya Byarimana atindi ba General Mayele bakomi kuna bamoni mwana moko ya muke 3 ans azotelenga na kati ya zamba azolela
azolela somo kito engere na kenyerwa allo nani général Mayele alobi nazoyoka ndeke moko azoyemba kitoko balobi te mwana moko moke azolela alobi azolela kitoko bomemela nga ye nde bake bazwi liyoko baye na ye devant nani général abandi kokalme ye amati na ye na avion na kore ya biarimana na liyoko ye na Kinshasa baye na liyoko na Kinshasa ayebi tata te ayebi mama te nde général alobi te nakopesa ye kombo nini nde alobi napesa ye kombo ya grand-mère na ngai général kombo ya grand-mère na ye Janine Mabunda liyoko ongo ebele alobi me dossier oyo oyebi yango ndenge nini na yango liyoko aye awa oli avanda kimia parce que aza orphelin de père et de mère na banda kopesa bisu na kopesa bisu lisusu akimi na mbongo nyonso ya assemblée aza na Dubai alors tozosenga na mamping elanda ye ti place nyonso azali bakanga ye baye na ye ok nous demandons l'arrestation de Mabunda liyoko po bakino baza na ye po posa. Ok, mes chers amis, depuis lobby Leila va remplacer à Nations Unies à quel Libéria bapesi biso mwana mwasi moko guinéenne kombo na ye Bintu Kecha kombo mwasi na ngaonga na bali lumbe aza guinéenne nga kutuna kanisa ki aza muluba po Bintu Kecha aza kombo ya baluba mais mwana mwasi wana aza guinéenne azoya lelo alongo na nani balongo Leila aza mutu ya Kabila mwasi aza mwasi ya Kabila Leila mwasi ya Kabila mena balongoli ye Monesco ezo tremble balongoli ye batie Bintu Kecha auti guinéenne azokita lelo eza sengo te lelo nakopanza panza teke. Mes chers amis, mes chers frères, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil, Bamindele Balobaka, Tour Alex, c'est du Lex. La loi est dure, mais c'est là. C'est la loi. Tour Alex, Kangaka. Tour Alex, c'est du Lex dans la terre. La loi est dure, mais c'est la loi. Grand professeur. Ilukamba Koboifa. Ilukamba Koboifa. Tigeko. Aboya a démissionné. A résisté. A démissionné. Parce qu'il y a déjà pétition. Balobito ko humilié. Kaka ordonnance ou tchekié. Nda ordonnance kolongola. Koboifa tigé. Ministre moko azakambe bukao. Yango moni passe zo continuer. Elongima. Vilain. Moni passe zo continuer. Tozo sepela. Ba premier ministre asala elongi kitoko lokola bahati lukwe. Et puis makambo na ezala kitoko. Mais papa waza kobo fatigué. Asa lembi. Avant d'abord prostate. Avant d'abord libumbazi. Avant d'abord hémorroïde interne. Avant d'abord tension. Musandengwana. Tokosuka na yewa. Wapi. Le Congolais demande sa démission par la force. Dans le média parce que ça Kobo est fatigué. Bientôt, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, à cause de la présidence de l'Union africaine, président de Camerounais, vrai ou faux? Président de Gabonais, président de Brazzavillois, président de Sud-Afrique, président de Rwandais. Betele maboko wa Burundi. Il est viva. Na yango, erazo kota. Tokokanga Ramaphosa atie Balkaida nyonso ya Afrique bake kosala nani réunion en Afrique du Sud babanda ko se bombarder mais toyebi sibino na kombo na Nzambe na Kinshasa awo soki tomoni mutu a se bombarder likolo
tozwi ye totie na pine totie moto akende libele na lifelo awo tozala baekada solo bakombata verti yaka mose si toyebisi bino oke toyebisi bino mato ya maboma toratise bato ya maboma bomonaka bango lisusu bakati soki basokolima bakomi kovanda na zamba ndangi tokokende na nzamba ndangi shikata kota na zamba ndangi soko okuti bato bakomi 5000 kanga bango nyonso eza na kati ya eglise na nzamba ndangi bokomi ebele ndenge nini boyemaki yango shikata ezokota na nzamba ndangi boyoki mikolo bazoratise bango bachange bakomi bamotocycliste toyebisi bamotocycliste soki omoni moto amemi yo oyebisi etika ngai na permanence ya idps ye atiki yo na wileri kanga ye na bilamba ayebi kishasa aza mboro nous devons tirer attention avec le mbororo zolo na bango eza mula soki yo oza congolais zolo eza mulai zwaka glace na ntongo ozocaboka soki oza mwasi bango basi baza na tibelezi ya munene mibali baza mikuse boye maboko milai bazotambola boye baza mboro talaka bien basini soki oyebi politike te tala basini tita soki omoni garçon efo atambola lokola yanke mais aza na souple soki omoni ka garçon azotambola ebele yebeke mboro soki omoni bana kini balataka sapato asonge mulai ti awa te ya bachinois soki omoni mutu talon mulai nani sapato mulai yebaka eza mboro soki omoni veste fo ezala boyi omoni ata soki omoni mutu veste ti misapi ezomonana te mboro tobandi contrôle opération toyebi soki omoni mutu veste eleki misapi mboro tala veste na biso soki otalingaka omonake mwana kina pro mwana bandale ya pro ya tongo lumbe na bandi sikoyo ngobila bafu lelo alobaki tozobanda offensive me abengei bato bazoya ebele basi mibali bazobenga ngai sili tia na se ngobila aza ndeko na yo aza ndeko na ngai soki azalaki ndeko na ngai mpona nini abomaki bandeko na ngai na yumbi ngobila aza mwana yu village na bango propre na yu mais pourquoi baleki na yo propre batata mwasi na yo propre bakoko na yo propre okomi bango 920 siko ngai natia na se naza congolais 100% yango nalobi boye yaya awa le 20 ezokoka lobi tozoya 5 heures totelemi koto tomona nani akokanga zandu kolanda bino na mabanga yaya soki omoni mutu aye batindi ngai totika ye mutaka lumbalumbe mwete yaya nazolobela bino te ngai naza shahre sa rokete nayaka na rokete na zandu sikoyo olie bo repete bozotika naza shahre sa rokete lobi tolingi tomona force ya ngobila soki aye tokotika bango mutaka lumbe mwete oyo ekoya nayoki badiaspora bozobenga ngai jili tia na se soki omoni diaspora alobi tia na se aza diaspora ya fc diaspora ya fcc bazoloba tia na se nakotia na se te mpona nini mpo bamama na biso bazoteka awa tozopesa ligne de conduite na ngobila kombola zandu samedi na butu dimanche na butu soki omoni ke zandu awa eza banda na ipak omoni en face ya ipak tereza monene sala za muze ayaki awa omonaki zandu azalaki akenda koluka place na ye na libere asali oyo aye zandu ya ye mo ngobila soki olingi osala zandu kende na ipak omoni ipak pretere wana eza fini epo eza na fondation otie na clôture bato batekaka zandu na kati ya clôture me tika zandu oyo
bato bakufela zando oyo bamama ya bitula bazawa bazozela mama oyo nyonso aza na mbaso ya monoko abimisa oyo aza na mbaso ya libongo abimisa bato nyonso oyo bakokufa journal lobi nazoyebisa ya communauté internationale nazomettre yo en garde en témoin lobi ngobila lobi akoboma bato bato bakokufa baza na mutu ya ngobi po biso peuple congolais tosinye yo basalaka résistance na peuple te le peuple azali plus que bon bateau tokorésister devant ouragan tokorésister devant tsunami mupepe ya makasi toza bakombata tokorésister soki bobomi 3 biso tobomi 5 so bobomi 2 tobomi 10 réciproque lumbe yango nazometre nani anga Gilbert Kankonde lo na tongo oyo na bamilitaire na c'est-à-dire bitumba ezobandela na zandu Shikata président de la république tindila biso Shikata po tozomona ke Ngobila alingi atia desordre na zandu ndeko botiki baentreprise na minene bokomika na zandu kindoki te yaka bayaki awa Musée Laurent Désiré Kabila que son homme repose en paix ayaki awa Tshisekedi wa Mulumba ayebisi ye futa bambororo mbongo bazonge pana ba ya bandi kosekisa biso ce sont nos frères Bise Makara, ce sont nos frères. Kakudi, ce sont nos frères. Nani Mousous. Gera, ce sont nos frères. Les lots Tozawa. Merci Seigneur. Bato, il faut bakende. Yo le bis, ce sont nos frères. Les lots Tosukiwa. Mais na sepela ki na phrase na ye moko ne jamais trahi le Congo. Na lingaka ye na iloko wana ne jamais trahi le Congo. Yango moni mwana na ye Ibrahim akoti na idéologie ya Tshisekedi wa Mulumba. Bisope tolobi papa Musée que son âme repose en paix. Merci beaucoup. Où sommes-nous aujourd'hui? On s'est réveillé. On a tué Musée. J'ai ouvert la télé. J'ai entendu une chanson. Njouya Musée. Nalobi nini wana? Njouya Musée. Nini wana? Toyebisa ki ozongisa bango yo lobi te. Baza bandeko na bi. Alors akendaki akufi atikeli biso slogan ne jamais trahi le Congo. Kabila oyo ya Machombe aye babandi kobenga ye China Rambo papa bapake mais atikeli biso makambo atikeli biso kaka baba sila teza combien tala mande et puis ba jeune ba kitasa ba mona ngoko bimo komona garçon moko tala mande pe belé c'est trop sale azina tentira tie c'est trop sale yeya nazo ebisa yo nena lo ba clair longola ka mande ata so za la moi so za ye ba mande ko komona yaya nazo kosa yo te biso nyonso za mekaka ka uzoba mande pesa mwasi bo azoki manini mande eza conseil gratuit longola otika la pro mande pokoza la uzana salitete me mulunge wana zibimisi so naloba tolongola ok nango tolobi boye Kabila est parti sans nous dire au revoir. Maintenant, Batumoko Babimaki, où est Chadar aujourd'hui? Où est Mende aujourd'hui? Où est Papi Tamba aujourd'hui? Où est Kokonyang aujourd'hui? Où est Vitakwira aujourd'hui? Où est Deli Kambaye aujourd'hui? Où est Kaleb Mouton? Nabotani Naloba? Papa Christopher Ngoyi.
Christopher Ngoyi. On a l'ingénieur qui n'a pas sa scène. Les droits de l'homme. A fundi Kalev Moutom. Depuis l'objet, a fundi Kalev Moutom. Kalev Moutom va sala Tio Yamune. Azo soka sakani na Tio wana. A fongoli mai. A bois qui aucun na fleuve. Boye bita moko boye. Nani Sasungo soit discuta. Alobi na zomona bibembe na mai. Ezali Kalev Moutom. Aboma bato lobai kengana nazali. China Rambo. Yango loko bafundi ye. Muyambo ya Lubumbashi. Yepe abakisi accusation. Jo nani Frank Jongo. Yepe afundi ye. Kalev Moutom baza criminel. Ngoyi Kasanji lelo aza wapi chidiri. Chiba. Ai chiba wiste ngoyi kasa. Kasanji zaka radio muke. Kasanji ngo. Muntu aliama ki alena so. Lelo ala tunda zawa wapi. Oya lala ke pa mama na ya. Mama na ye. Na shauki tu. Si lelo bakenda kolena inter alala ke pa mama na ye. Lelo boyo ki arrestation ya Jajija. Jajija pem. Bakangiye abete Félix Mbata. Et tout ça qui na opposition. Tout se fait ici. Il a répété dans ce qui n'a pas. Tout se fait ici. Moi, encore, Jajija Beta Mbata. Yo, mais l'objet va y avoir singai. Tokangija. Azo Kendenando. Beta Maboko Makasi. Merci Beta. Combattant Bobette la cordon Maboko. UDP c'est FIFA. Combattant pesa vivelo ngala to lobawa marambweza ya ndongo. Torobakete soki tomoni ndoki sala nini? UDP c'est FIFA. Fatima. Combattant l'air tozo lobawa, combattant bonjour. Toye komona ndoki munene lokola Moïse Katumbi cha. Auti kopesa oyo tobengi ndeko Eliezer. Ndeko Eliezer na minute oyo bauti opesa bango $10,000. Akoma kofinga biso les Eliezer tozo yebisa yo yebisa biso position na yo. Ou bien soutenir Moïse Katumbi Chapwe ou bien soutenir Fatima. Parce que tolandi Eliezer bien na bato kiosque. Ba yebisi biso to yebi baja Moïse Katumbi. Parce que benga biso ba journaliste. Ba to yebi baja Katumbi par rapport à ni de 1 l'air makambo à Genève. Akenda apesa mongo tina TV5 du monde. Même les journalistes à kiosque, mais le lot a répété en agneau sacré parce que Batara Augustin Kabouya, Batara Jama Kabounda Kaboum. Yango toye bisi on décollèze bisi kozalike. Tous les journalistes à kiosque, toye bisi bino bisi kozali boke. Papa, nazoye bisa bino lobby avant-hier Bolanda qui Jean-Pierre Bemba Bolanda qui Jean-Pierre Bemba asalaki déclaration na Top Congo a lobby Félix Antoine Tshilombo azali honnête azali mwana moko atonisami na mayele maka mbongo oyo babebisaki ndako na ngai ndenga lakaki na pesaki na mbongo na nganyo yango alobi tous les députés na yeba soutenir Fachi yaza lokola batu wana te oyo baboyi ne fiske ba député na bango ba kende ko signer pétition pour na Ilu Lukamba te IDP c'est FIFA combattant tombo loboko likolo ganga ba combattant na yebisi bino boye mikolo ba député za likamu sauver drapeau sauver oyo tobengi ba congolais nyonso authentique parce que bo ute kolanda plus de 300 pétitions et uti ko signer des gens pour na Ilu Lukamba nazo tayo kobo fatigué kana milité biloko na nyonso liba lobi bolandaki le plus vieux oyo tobengi assemblée nationale tobengi na Congo Mboso lobi amaki tous les députés eli à Kinshasa amaki bango na hôtel du fleuve papa na yebisi bino mikolo ezali do Fatima mo maiba Mukishiba combattant d'élite oyebisi bino banda calme parce que na minute oyo politique ezaliko awa lobi bolandaki ndeko oyo tobenga na kombo ya nani Arito Malokondo lobby
lobby akosani mpe maladi bamemi ine na Afrique du Sud mikolo tozobenga Afrique du Sud eza poubelle ata bolingi bisaka na bino bolingi bakabali na Afrique du Sud yeba biso awa tokobwakela bino moto kombata nazoyoka te Afrique du Sud mikolo tozobwakela bango moto papa bazoyebisa bino tomonaki mpolu lokola ndeko oyo tozobenga mwasi ya Kabila na acte asalaki mokolo oyo ya liwa ya musée mokonzi ya mboka organise messe awa na ville ya Kinshasa mpona fiske biso soke na palais de la nation mais ye bake na basango avant wana bakotaki na centre oyo tozobenga Mama Ngebi bakendaki na banemi na centre na Mama Ngebi balingi likopa na bango bayokisamaki soni mpo président Jules abelaki bango alobi kuna lilite ezali pole muze asekwi yango babangaki parce que po toyebi bien kuna lilite lino ya pamba aza te papa nayebisi yo batie na basango papa nazoyebisa bino bato oyo baza soutenir ka église catholique topesa bino misanga te église catholique baza bandoki mine parce que bomonaki na meso bango baorganisaki na Notre Dame awa ne fiske bomoni la baorganize messe na ndeko oyo tobengi shole ya mbongo yaya bazoorganize messe ya musée me mokonzi ya mboka apesi awa oyo tobengi na palais de la nation manifestation nyonso esalema me bango bakeya bango mopanzi papa toyebisa yo ozala calme mama Olive kozongo azongi awa yeba deja kala mingi te bainterpele na boloko parce que aza parmi moto oyo abanda collectivité oyo tobengi bamilice awa na minute oyo kabana bango nyonso basalaki na oyo tobengi na Afrique du Sud emonami na mpwasa yango bozoyoka ngoyi mulunda bekolo nazoyebisa yo ngoyi mulunda antior parce que mutu atiaki na nzela ezalaki kumwanza azalokele le plus loin azosignale peuple katangé bosoutenir Kabila toana besoin tokabola côté ya est aosenga peuple ya Manyema ngoyi mulunda soi-disant faux pasteur yo kende okabola est mboka oyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba akufela mboka oyo Lumumba akufela mboka oyo tobengaka musée akufela papa nazoyebisa yo ngoyi mulunda tolingi bakuwei nyonso bakufa mpo na mboka oyo balanda ye nde papa nayebisi yo ozala calme parce que na minute oyo Moïse Katumbi chapo lelo Japon euti kofunda ye Japon efundi ye na 12 millions de dollars américains bapesa ye mpo ne fiske batonga basociété na kati ya Japon awa na minute oyo bauti kofunda Moïse Katumbi chapo toyebisi yo kala mingi te tokorapele même bajournaliste ya kioske yo tokozalaka italien topesa yo nationalité congolais parce que combattant nalandaki Katebe Katoto azoyebisa Moïse Katumbi chapo kanisa mutu ayaki na yo na Kinshasa mutu aya na Kinshasa Kabila il faut soutenir ye papa tozoyebisa bino Moïse akutanaki na Kabila mutu akosa yo te Moïse akutani na Kabila asengi azala dauphin na bango papa Kabila azali oyo tobengaka sanguinaire tozosenga na communauté internationale akokende ni se pays te batya ye na Congo congolais nyonso abetaka ye mbatande papa nazoyebisa yo presa uti koyebisa no mukanda uti kosala atini na Raymond Tshibanda toyebisi ye wala politique atolinga lisusu te il fallait batya yo nazo bakanga yo tozosenga na communauté internationale kokangama ya Kabila emonani parce que na minute ozokreeka bakokaka parce que avant-hier na Katanga bauti koyoka nde bauti okanga fédéral na biso oyo ya UDPS oyo bakangaki na biso bakangi fédéral balimwisi ye plupart aussi bacombattant machipisha ezalaki samedi bakangi plus de oyo tobengaka bandeko ya Gédéon Kingu plus de 5 na baarme ya sika baarme ane ezouta wapi complicité na Zambie complicité na Afrique du Sud nyonso wana bacomprendre ete Fachi akotisi biso na Goa Fachi akomi na G7 Fachi ye moko oyo tobenga triple brassard papa mikolo ezoya le plus chouchou du monde papa nazoyebisa bino nyango lero ozomona ndenge wana bandeko na biso ya sud africain mitema ezokovimba papa toyebisi bino bovanda calme tomonaki baegyptien oyo tolobaki to avance na bango papa mutu nyonso azokota na union sacré soki aza mutu ya FCC esengeli tolekisa ye na kara kombata nazoka te mutu nyonso ya FCC
oyo azoya na union sacré il fallait les kanaka il fallait to checker bango ande mikolo tobosani te eza système ya kiyungu papa nayebisi bino faci beto mukwanto molomo wa mai potala comme exemple alobi nakokokisa idée ya lumumba bolanaki discours ye clairement nakokisa idée ya lumumba na ndenge apansaki mpo na mboka oyo pone fiske faci beto alobi omoni monument lumumba batie wana abi basala bamodifie yango na façon lolenge ndenge na ra na ye na likanisi ya mwana mboka azokokabola susi oyo tobengaka na peuple congolais idps viva combattant d'élite awa nakoyebisa yo na minute oyo nauti kolanda oyo tobengaka Mike Mukebai na déclaration na azoloba ete oyo jama kabuna aprometaki biso oyo tobengi assemblée aprometaki biso oyo tobengi primature papa bino bozoka biloko la seto tolobaki tokabola baposte na union sacré toyebisi Mike Mukebai awa epai na biso ezalaka baventure te ndenge oyaki wana toyebi bamelaki yo mbongo na lamuka mais na idps epai na biso tolaka soki omoni tokisala nini soki Moïse Katumbi azoluka baposte topesa ye ye moko azwa poste ata apeshaka topesi ate ministère ya élevage na pêche parce que po toyebi bien na katanga ateka makala vrai ou faux na katanga ateka makala vrai ou faux na katanga ateka semoule vrai ou faux omoni ministère bana lupofu be babengaka ye kiwelewele bayebisi biso awa biso tobengaka ye kiwelewele bumba awa bolandi bandeko ya katanga bazoloba clairement balobi boye ne fiske bandeko oyo parce que nanana kingwa azalobi boye peuple ya katange bolanda bango te kolanda bato wana te bazali baventurier mine lobi bomonaki Denis Esanga lobi ye mutu alobi biso na badepute na biso tokolanda su Moïse te inde na union sacré bisika ozali yebe nyakoki konima mutu lokola Frank Njongo alanda baventurier lokola ya Moïse Katumbi parce que Moïse Katumbi na Frank Njongo ayesa biso na makala alobi biso nga nazalaka libanda balingai kopesa Fayulu Luluyaku te bango mutu bapesa Fayulu Luluyaku parce que politique eza lokola comex te Moïse Katumbi ayebi na mutu na ye politique c'est guerre de nerfs so ozo comprendre politique te atali puta mwasi na yo vanda na pa nayebisi yo vanda calme parce que déjà awa tozo soutenir oyo tobengaka baati lukwebo alobi boye parce que lobi azalaki pas chef de l'état alobi à 80% déjà tozoloba masolo eza kitoko avant-hier réunion ekotaki pone fiske bayamba bacandidature bayamba bacandidature bavotaki na baloi bacritère oyo ya badepute baya kodepose bacandidature po ete bapostule na place ya assemblée mais awa tozoloba awa baye kodécouvrir badepute mosusu ya assemblée provinciale plus de 5 mois bafutamaka te même badepute mosusu même bamembre ya bureau oyo ezalaki Jani Mabunda plus de 5 ans plus de 10 ans bazwaka mbongo te yango tozosenga na communauté internationale tozosenga na IGF bainterpele biso Jani Mabunda papa Gilles alingete ozali wapi bengela biso Jani Mabunda bauti koapprendre biso papa Gilles alingete baprendre biso Jani Mabunda asombi villa na Dubai bisika azali na mbongo ya badepute yango tosengeli badepute nyonso botelema mpona kobengisa Jani Mabunda liyo yaya nazoyebisa bino tozala calme Faci alobaki tout le monde oyo akosala mabe population ko charger ya désordre parce que na minute oyo toyo komona ete bato basalaki complot contre la République démocratique du Congo bamonani na misu papa toyebisi bango mikolo oyo tokenda bino malembe parce que il fallait to apprendre to tia bino ne kulusu peuple congolais comprendre ete bino nde bozalaki bandoki na République démocratique du Congo UDPS viva UDPS viva Faci ben merci combattant ok monsieur tolobi omoni moto oyo azali akufaki azali grand frère na ye azali pembeni ya baati lukwebo bakomi ye na poison parce que
à côté de l'union sacrée. Osenga, cotisation, aux ans 1000 francs, aux ans 500, pesa maman Mouika. Mwamba Sylvain, à Koufi, pour l'union sacrée. Il fait sacrifice. Mwamba Tonko. Chef Tosunga, aux ans 1000 francs, aux ans 900. Ok. UDP Sifiva! UDP Sifiva! Na sepele mingi tozonga na musima. Lobi memela biso 1000 francs. Boto uti na congé. Tosula mama Mouika lobi totila la cotisation ezala malamu fona kumu. Tozonga na musima. Fotoza na mémoire tozonga sima na 2011. Papa na biso Tshisekedi tanga ninga kopesa candidature. Ba mindele batuni papa Tshisekedi. Mais yona Kabila oyo boyoka na kate mais pona nini ozopesa candidature. Papa Tshisekedi azongisi ba mindele ba français. AFC bango kete donc na tie libaya pona longo la pepe congolais na bobangi. Et puis AFC bango ke non na lingi ke pepe congolais azwa charge na ye. Na sepeli pona nini AFC bino likambuana. Et photo pepe congolais to ba charge na biso. Na sepeli na Ituri, na Fishi, na Kata Beni. Bazui ba gouverneur nyonso tout. Ba benga na bango te ba sali ne. Ba benga li bango. Tabeta na maboko makasi pona ba combattant. Beta maboko makasi. Bazui charge na bango. Prendre charge na bango na Kata Ituri, na Kata Beni, na Kata Fishi. Pona nini? Parce que ba gouverneur oyo baza kuna na kata fiche kuna bazobomba bapepe congolais trop epe bakabali nyonso tu ezokota Tanzanie Rwanda epe si bamwe bazokota mpona kosala bamasakre ya makasi na kata fiche mpe na kata ya Kasumbalesa yango comprendre balobi ke non bagouverneur wana nyonso tu en tout cas bakosala tu makolo na bango na kata babiro te pepe congolais na province azwi charge na ye sikoyo biso mpe awa na ngoma na biso Kinshasa na ville de Kinshasa les photos sont charge mpo nango photos sont charge mpo nango soki tokozwa charge mpo nango bila tomibata na biso nyonso maboko na makasi tobatala maboko na makasi Kabila akita amata akosala nini yango comprendre bandeko na biso na Kasumbalesa balobi non 2 ans oyo mokonzi ya mboka apesi susu bagouverneur kuna me bango baboyi yango lokola bagouverneur bazosala bamakambo mabe na kati ya baprovince na biso peuple congolais aboyi 2 ans oyo mokonzi ya mboka apesi bagouverneur arenivele susu bamanda na bango yango comprendre bandeko na ngai bisika oyo tozokende mpe tozowuta efo tofongola miso efo tozala eveye totikaka muku atombolo mwa efati beton ye moko te e parce que aloba ye moko ka na minute ba efati beton azosala mosala mpo na peuple congolais tous les bato baza nsima na ye baza batraître minene baza bandeki minene yokanisi bango nyonso bazolinga union sacrée za malamu yokasi bango nyonso bazolinga union sacrée za malamu bazolinga union sacrée za malamu te yango comprendre na sepeli na département ya organisation des nations unies batelemeli Moïse makasi baesi Moïse union sacrée eza mpona baprofit na bino te union sacrée eza mpona bambongo na bino te union sacrée eza mpona le terrain de peuple corps mpona le terrain peuple corps organisation des nations unies batelemi badépartement basénateur atelemeli fort mpona Moïse na memba na isani ezokoli eza wana kuna lokola basalaki bacrime na bango ya makasi lokola basala bacrime bavoleur na kati ya mboka na biso na kati ya rapport ya maping lokola bazali bango bakolinga te non na kati ya nyonso ke bazanga parce que bazali kufa ti okende mutu nyonso tu mosala mabe na yo na kati ya rapport ya maping bakokanga yo ande makambo etali union sacrée eza wana te yango comprendre badani Martin Fayulu lelo oyo Martin Fayulu na cour haute militaire okeba te na so esamino ya 2 jours oyo azokende samba mpona nini parce que Martin Fayulu ntango apesaka dini discours na ye abetaki hymne du parti abetaki hymne national na eza interdit makasi okende baprocureur général lobi barenivele sur dossier na bango yebaka eloko tozokende na bango Martin Fayulu memba Moïse Moïka Sage oyo papa kocomprendre te ndenge tokende te na fin du mois oyo badictateur nyonso oyo basalaki mabe na kati ya peuple congolais moto azwi charge na bango ezali nani Christophe Ngoyi beta na maboko makasi Christophe Ngoyi état de droit azwi charge ya bacriminel na sommet de l'état bango bayiba babongo na biso nyonso bambemba bamoïse bamartin Fayulu epe susu bamatata poto bamuzitu ye moko na Christophe Ngoyi azwi charge ya kosamba na bato wana il faut comprendre que bale nini ofati bato apesi ye il faut comprendre bapion bajeune nini oyo toza nango batie bayeti ye moko numéro 9 batie Christophe Ngoyi batie bango na pointe numéro 11 sikoyo bazwi me badepute na biso oyo baklase bango na C3-4 sikoyo fo oyebaka union sacrée oyo bale nini okebetama disipete oyo tozokenda yango comprendre bayeti azoseka bango makasi il faut comprendre bayeti eloko nini azosala classement ya makasi
ozosala lelo akuta su face à face na mokonzi ya mboka mpona kopesa su rapport na biso oyo ya union sacré okoyeba siko eloko nini ozotraverse na kati ya union sacré yango toyebisi bino bandeko na ngai efo toswa charge eloko nini ngobila azoninga sala bino boso comprendre yango te ngobila azoninga basechoueche mokonzi ya mboka na 2021 programme na bango eza ndenge wana ngobila akanga zandu pendant 6 mois kopi lisusu na bango na bakatholike bakanga baekole médication bana bakanga pendant 4 mois esali 10 mois 2021 autant bakanga zandu 6 mois bakangi ekole 4 mois 10 mois 2021 esilaka te esali ne baisi mokonzi ya mboka baisi pepe kangolo